Mbote bandeko balandi ya émission MCI News. Naza susu ya esengo makasi lelo ya koyeba ke boza ebele liboso ya ba etando eke mpona kolanda émission ya mokolo ya lelo. Bo momesano MCI News eza bongo émission oyo tobelaka politique mpona boyeba nyonso etali politique mpe boyeba ba projet de société ya bato to ba candidat na bino. Napesi susu bino susu mbote ya koyeba ke ozali ebele. Alors mpona mokolo ya lelo toyambi bongo numéro 169 députation provinciale ya Mont-Ngafula. Na ye nde tokobeta masolo ya koyeba ba vision na ye mpe ba projet na ye. Surtout napesi mbote mpe na effort oyo ndeko na biso Eli Mushigo azali kosala mpona kolanda biso mokolo nyonso. Alors topesi mbote na invité na biso. Mbote ndeko journaliste, mpe mbote na balandi nyonso bozwi libaku na ngonga ya kolanda bongo biso na nzela ya etando. Na rappele awa ke ozali candidate député provincial ya Mont-Ngafula numéro 169. Alors nalingi quand même balandi bayeba kombo nani o se présenter. Kombo na ngai Mansanga Mbala Kimpa, naza bongo candidate na députation provinciale na circonscription ya Mont-Ngafula numéro 169, un numéro magique. Ah, un numéro magique. Ouais. Un numéro magique, il s'agit du numéro 169 de la députation provinciale de Mont-Ngafula. Il s'agit là de Mansanga Mbala Kimpa. Voilà. Madame Mansanga Mbala Kimpa. Parce que mingi balobaka place ya basi eza na cuisine. Eza na cuisine, eza la politique te, mais quand même yo olongo cuisine oye politique. Ezoka-encombrer yo te, osanga ndenge nini entre cuisine na politique? Otebi ke basi mingi ba na cuisine ndenge balobaka. Ndeko mopanzi sango, naseki mpo soki okei na barestaurant minene, okuta mwana mwasi te na cuisine. Donc hypothèse wana déjà eza faux, eza hypothèse moko ya lokuta koloba ke place ya mwasi ezala na cuisine te. Mwasi aza na place na cuisine te, mwasi aza na place partout. Yango wana même président de la République alobi masculinité. Alobi yango par rapport à quoi? Le président de la République kuta alobaki soki asilisi mandat na ye, 2 ans na ye mpo tozopesa su mandat mosusu, soki asilisi bamandat na ye, akolinga mwana mwasi aremplace ye. Bongo bino bobaka place ya mwasi eza na cuisine te. Tozalaki na basi oyo babunda, tel que le nom que je porte, Kimpa Vita, eza nkombo ya mwasi oyo bato bayebi histoire na à l'époque. Kimpa Vita wana azalaki mwasi oyo abunda bitumba, abunda mpenza bitumba. Atumbamaki na 1706, c'est pas baportugais, baprêtre catholique. Mwasi wana abundaki bitumba. Azalaki so azalaki na place, azalaki na cuisine, mbele oyo abetaka lisolo ya Kimpa Vita te. Tozalaki na reine Elizabeth auti kokufa récemment. Asali combien na nini, na royauté na ye? Asali combien de temps? Adirige combien de temps? Toza na baprésident de la République oyo baza basi. Koloba te ke place ya mwasi eza na cuisine. Donc bato oyo balobaka bongo bayebi te. Mwasi aza na place partout. Même la société, parce que Oui, na société aza na place. Faible émotionnellement, yango wana balingaka. Non, koloba ke mwasi aza faible émotionnellement, oui, so eza caractère moko, eza caractère oyo eza caractère ya mwasi, ya bomwasi, ce n'est que normal. Mais koloba ke aza faible, moi je ne pense pas que mwasi aza faible. Soki toza na basi oyo baza bamécanicien, toza na basi oyo baza bachauffeur, bakumbaka bagrand car, bakumbaka babus, toza na basi oyo basalaka nyonso. Soki okei na karate, okuta mwasi, okei na judo, okuta mwasi. Soki mponi bolingi mwasi wana akoma faible, moni eza kaka na makanisi, hein? Balobaka no esika oyo mosala mosusu mobali akosala, mwasi akosala te. Moi je ne pense pas, parce que eza esika oyo ngai nakomi depuis nabandi campagne na nga, mibali nao bakomi yango te. Donc mwasi aza faible oyo bino boloba te, bon, ce n'est que normal, hein? Namona yango ezalaka plus na bachrétien. Na bachrétien balobaka ke non, lokola mwasi aza tiré na mopanzi ya mobali et consort. Moi je pense que na idéologie oyo nga nazalaka nango, eza vraiment difficile na croire que mwasi aza azalaka faible te. Mwasi aza makasi, parce que Kimpa Vita abundaki, reine Nzinga abundaki, basogolo ketu. Allez, allez, allez consulter l'histoire ya Afrique, bomonaka ezalaki na basi bazalaki bafemme forte oyo babundaki bitumba, oyo mpe bazwaki barésultat malamu plus que les hommes. Donc tu te classes na, na rang wana, yango wana olobi ke yo quand même place eza na cuisine te, oza mpe na place na société eloka bato nyonso. Quand je porte le nom de Kimpavite, en tout cas batika kopesa nga place na cuisine. Nga naza na place na société. Nous luttons pour que biso nyonso tokota esika wana mpo tosala makambo ya malonga, mpo tokasa que nous sommes aussi des êtres humains. Voilà, numéro 169 de Mont-Ngafula, député provincial mpona bandeko ya Mont-Ngafula. Il s'agit là de madame Mansanga Mbala Kimpa. Alors ndenge nano nayeba baraison nini oyo epousse osala politique, parce que depuis lelo oyo misusu bazoya mpona 21 000 $, misusu bazoya mpona bazwa mituka et tout. Alors yo, raison nini oyo epousse na politique? Eza mpona bambongo wana, bien oza na besoin wana ya koservir population, yango nde oya na politique? Raison vraiment majeure eza moko. Ça fait 23 ans ke nazala na lutte oyo nauti koyebisa yo awa. Lutte na ngai, émancipation de la femme et puis ya éveil ya conscience ya l'homme noir. Lutte wana nde pousse nga lelo nakota na politique active, parce que je me disais, politique active te, natikala na mosala nango nasalaka ya lutte, eza en dehors ya politique. Parce que koko na nga bandeki koloba na nga chaque fois, soki atindi yo eloko, oye na eloko, atala ya Kimpa, osali politique, hein, directement pour dire que politique eza art ya kokosa, art ya lokuta, art ya mensonge. Mpo soki atindi yo nguba, atali nguba oyo, soki atindaki yo ya 200, ntango oya omoni ke c'est vrai, oye na nguba ya 200 to eta mosusu ya 100, bien ya 150, koko na nga alobi ke osali politique, donc obuki ye lokuta. Donc mpona biso tokolaki bongo na image que politique eza lokuta. Mais kolala kolamuka na lutte oyo naza nango ya koluka mwasi azwa valeur na ye, mwasi alongwa na bafutilité, mwasi alongwa na biloko ezangi ntina tozomona lelo na société. Soki oconsulte lelo baTikTok, baFacebook, tu verras que mwasi aza susu utile te, mwasi akomi lokola objet. Or mwasi na kozala nde babaka, éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Na kozala ya mwasi, mwasi na bombaka 9 mois na libumu, donc mwasi aza na importance monene na kati ya société. Donc c'est elle qui donne la vie. Mwasi abungisi mwa barepère wana, yango eza lutte na nga. Je me suis dit, na bagouvernement oyo eleki, bakonzi oyo balekaki, namekaki kokotisa na mikanda pour parler de la femme, mpona kolobela lutte na ngai, mpona kolobela conseil, mpona kolobela éveil ya conscience, mais nazwaki gain de cause te, nazwaki baréponse te. Je me suis dit, mpona kochanger système, il faut kota na système. Yango wana lelo je me suis décidé nasala politique active. Donc faut nakota na kati esika oyo epai wapi bavotaka mibeko, ngai mpe natalisa posa na nga mpe posa ya population, posa plus ya bamama oyo ngai nabundelaka, mpo tozwa gain de cause na biso. Parfait, ça prouve que la place de la femme, ce n'est pas seulement la cuisine, mais c'est partout où l'on trouve les hommes. Alors par là, je salue Grâce, Marie-Grâce Kabongo, grand prêtre mère Grâce Kabongo. Marie-Grâce, je vous salue. Voilà, on continue avec vous, madame Mansanga Mbala Kimpa, oza candidate député provincial na Mont-Ngafula numéro 169. Voilà. Alors, pour la nini, oponi kaka députation provinciale, parce que misusu bakei na national, misusu bakei tous les deux côtés, mais yo quand même oponi députation provinciale. Pourquoi oponi kaka provinciale alors que tu pouvais aller na national comme tous les autres, tout ça kokene na nyonso mibale? Nalandaki lobi émission moko, nayoki motu mabi, ah, bato tozomona motu mosusu aza candidat présidentiel, aza na national, aza na provincial, ake na municipal, ekomi likelemba o ale na motu, ale na motu, ale na motu. Moi je, nga naponaki députation provinciale mpo na souci ya circonscription na ngai. Je suis mwana Mont-Ngafula, navandaka na Mont-Ngafula, je connais Mont-Ngafula. Mont-Ngafula oyo eza quartier moko eza urbano rural, donc toza na kati ya ville, mais toza mpe na bavillage, parce que so sillonne Mont-Ngafula, toza na 24 quartiers et puis toza na 30 villages na kati ya Mont-Ngafula oyo peut-être ke bato ebele baza koignore. Soki nakosi, bato ebele baza koignore na kati ya Mont-Ngafula ti lelo toza na bavillage. Souci wana ya population ya Mont-Ngafula nde esalaki ke nabanda nanu na Mont-Ngafula oyo eza nanu circonscription na nga, avant nakende komona na national. Naluka nanu kobongisa oyo eza nzinga-nzinga na mpo kozala na provincial nde kosala ke de la ville ezala bien. Na provincial nde Kinshasa, esika makambo ya Kinshasa evandaka. Yango nabaki il faut nabanda na provincial, nayokisa bango posa ya bana Mont-Ngafula, nayokisa bango souci ya bana Mont-Ngafula, comment bapopulation Mont-Ngafula ezosouffrir. Ntango nazotambola na Mont-Ngafula, okomi esika mosusu, otuni awa. Chef du quartier ezalaka bwana bureau ya quartier, bazalaka nango te. Soki okei na Mont-Ngafula, vers Lutendele 1 ou 2, là-bas na fin fond, bayebi so c'est à quelques mètres ya province ya Congo Central. Otuni bon, vous vivez comment? Est ce que bana bino même baza enregistré na bureau ya quartier? Il y a pas de bureau de quartier. Soki okei na Bangansele, na Baplateau, okei na Bamazamba, tu verras que Mont-Ngafula a un problème sérieux. Yango wana nalobaki nakobanda na députation provinciale mpo nalobela plus Mont-Ngafula na ngai. Naobenga yango Mont-Ngafula na ngai parce que je connais Mont-Ngafula. Je connais Mont-Ngafula. Oyo eza bongo maloba ya madame Mansanga Mbala Kimpa, numéro 169. Alors tocontinue avec vous, madame, mais avant tokende nanu makambo mosusu, ndenge bana mambo ya CENI lelo oyo, quand même bato ebele baza kodouter na crédibilité mpe sincérité ya CENI. Mosusu bazoba non, CENI eza politisé, baza kozela mingi barésultat oyo ekouta na CENCO. Quand même, vous, vous avez confiance na CENI wana to ndenge nini? Nakobanda na se mpona répondre na question. Kozela décision euta na CENCO, CENCO azalaka nani? Tozalaka na Otiki badossier na CENI, mais ozala résultat na CENCO. Tozalaka na nini moko, confession religieuse kaka moko te na mboka. Toza na pays laïque. CENCO akoki kobanda koimpose biso, eza volonté na ye te. Du moment où nakendaki kodépose candidature na ngai na CENI, donc naza na confiance totalement na CENI. Et puis toyebi ke CENI akosalela biso mosala malamu, tozwa mpe barésultat malamu, parce que tokei mpo tobundela bana mboka, tokei mpo tobundela population. Topesaki candidature na biso na CENI oyo eza indépendante, oyo eza ni na gouvernement, ni na CENCO, ni na baconfession religieuse mosusu. Aza département moko eza indépendant. Donc topesaki CENI confiance yango, tokenda kodépose candidature na biso. Parfait. Bandeko balandi ya Mont-Ngafula, toyambi bongo madame Mansanga Mbala Kipa oyo azali candidate epai na bino na Mont-Ngafula. Alors tolingi toyeba nanu, madame Mansanga, parce que auti olobaki oza mwana Mont-Ngafula, ozoloba eza Mont-Ngafula na yo, donc ça prouve ke oyebi Mont-Ngafula. Alors ndenge nde bana baprojet de société na yo mpona Mont-Ngafula eza nini lelo oyo? Soki obimi, quels sont les projets oyo okobanda kosala mpona Mont-Ngafula ezala bénéfique ou bien mpona bana Mont-Ngafula basepela, emema bango liboso? Parce que bi Mont-Ngafula eza badifficulté ebele oyo tokotanga awa te, eyebani déjà. Yo, makambo nini oyo prévoir soki lelo obimi mpona esonga, emema Mont-Ngafula liboso? Projet na ngai ya monene mpo emema Mont-Ngafula liboso eza assainissement. Nakotanga baprojet ebele ya, mais eza assainissement. Mont-Ngafula eza trop sale, trop sale. Oyebi, ezalaka, j'ai même du mal ya kokende okotaka yango wenze Matadi Kibala. Wenze oyo bakonzi oyo baolanda yango bavandaka na bavandaka mpe na Mont-Ngafula, bakotaka te, bapréféra basomba même balégume na supermarché. Mais soki tosali te Mont-Ngafula na biso ekóma propre, tokosepela na kosomba biloko na wenze. Bamama na bateka yango, batekaka, basufraka. Omoni mutu neti na période wana, période ya mbula, mutu akosangisa saleté, mbula ebeti, aza na mesa te, masangisi susu poubelle po atia kaka juste mwa sac moko matie balégume likolo. Donc projet na ngai liboso eza ekoma propre. Après, Eh ben, y en a plein, mais nayebisi bino eza mpena capital oyo ezosimba nga na motu eza assainissement. Assainissement, oui. Nyonso ekoki oya nsima, parce que oui, mpo Mont-Ngafula, soki tozolia mabe, il y aura trop de maladies. Mpo toliaka déjà mabe, il y aura trop de maladies. Toza na bahôpitaux te. Donc toza na bahôpitaux te. Motu soki abeli, fo akende api? Akende hôpital. Toza na bahôpitaux te. Toza na politique te sensi nini oyo eza ke badécentraliser makambo, batiake na chaque commune, ezala na ntango mosusu na hôpital monene ya bien, ezala na baekole ya bien. Toza nango te. Wana nyonso eza nango na kati ya baprojet na tobandi na assainissement, parce que biloko okende na Matadi Kibala, là je parle de Matadi Kibala, epa na ngai, wenze na nga, omona nde bakambi soki uta Congo Central, bazolongola biloko na camion mpo bapesa bacommerçant. Mais omona bota ya ndembi ou bien ya pondu, bien ya ndunda, edimi na kati ya terrasse. Bamama na baobwaka te mpo akosala perte, akoramasa yango, akorevendre yango. Mais soki ezalaki terrasse ezala propre, ezala bien assaini, ezala baterrasse te eza ouvert oyo ezolekisa mai, soki bakuti ezala propre, tomona tomona. Likambo ya insalubrité ozobana eza nde biso nde bato tosala makambo wana. Osali matembele, ozwi biloko wana, otiki na terrasse. Osali pondu, ozwi, otiki na terrasse. Donc yo oliti ndenge nini mpona bato barespecte, balongola makambo wana, motu ya kotiaka biloko na Na baterrasse liboso ya lopango, parce que ntango mbula ebeta, yango nde ebouchaka bacaniveau. Alors comment vous allez lutter mpona bato balongola likanisi wana? Voilà, wana okemba amona vision na nga. Vision na nga eza changement de mentalité. Je vais lutter mpona changement ya mentalité. Quand ntango nalobeli assainissement, ntango mosusu ezalaki, ntango mosusu soki question ezala liboso pour parler du changement ya mentalité, mpo toya sikoyo na nini na ngai, ocomprendre ke soki bato bachange mentalité, mbongwana ya ezaleli ya bato, mbongwana ya kozala ya bato, mutu akozala na du mal ya kosala ndembi na ye. Tel que je vois, so outi zando, oza na en plein boulevard, bamama batekaka, asali mpe pondu, abwaki saleté na balabala. Soki moto achange mentalité na ye, bato bakozala na du mal ya kobwaka saleté. Amonake non, esika oyo ndenge eza propre, nga en tant que mutu nakoki nabwaka saleté te. Nawuti na mai na ngai ya saleté, nasokoleli bilamba, nasokoleli basani, nasaleli mosala, nakoki kobwaka yango na balabala te. Donc yango wana eza ntango mosusu mpe vision nango. Ntango mosusu na précédé, soki question wana elingaki ezala na programme na yo. Naza na vision ya changement ya mentalité. Esengeli homme congolais, moto congolais, peuple congolais abongola bongo na ye, parce que soki achange mentalité te, tokotourne kaka tout autour ya saleté. Même ata assainissement, nalobi na kolutte mpo na yango, ma il faut nanu bato bachange mentalité, acomprendre ke esika oyo batiaka saleté te, acomprendre ke esika oyo batiaka poubelle te. Yango tokointerpelle mpe directement bakonzi ya ville ya Kinshasa, mpo soki obengami gouverneur de la ville, wana eza na kati, eza mosala na yo. Quand tu ne sillonnes pas ville na yo mpo oyeba nini ezalaka na ville na yo, ntango babourgmestre oyo baza dirige pa na yo bazoyeba kutu te, neti bourgmestre na biso akomi na Mont Ngafula, je ne vais pas parler de lui parce que je ne sais pas soki ayebi bacoin nyonso ya Mont Ngafula. Ntango mosusu nayebi yango plus koleka ye, mais oyo ezoleka na Mont Ngafula, moto aomona yango te. Nous sommes là mpo tolobela yango mpe mpo tomona nini ezoleka na Mont Ngafula. Yango abi moto il faut achanger mentalité mpo to assainir sikoyo malamu malamu. Madame Mansanga, quand même bourgmestre akoki kosillonner ville mobimba te, parce que ye atie bato baza koreprésente, atie babourgmestre mpo bango nde baza mission ya kosillonner, mpo bayebake awa eza boye, baki kosala ye rapport. Na sikoyo bino boleti ndenge nini mpona ete bapopulation mpenza? Parce que oti oloba likambo ya changement de mentalité, c'est vrai, eza eloko oyo ekozwa temps ebele. Oyebi yango, ezwa temps ebele. Eza teke oyisi bato bochange, bachange mbala moko. Okosala ndeni mpo bato bachange ntango oya? Ezalaka discours ya pamba, bien kozala na basanction mpona bachange? Ça fait combien de temps que toza indépendant? Ça fait plus de 63 ans depuis que toza indépendant. Dites-moi, toza nanu bana mike, toza mikolo? Toza mikolo, parce que mwana 63 ans, so tozwi mwasi ya 63 ans, akozala mpe déjà na ménopause selon bacalcul ya nature. Mwasi ya 63 ans na ménopause, akobota su te. Oui, ça va prendre du temps, ma po tokóma esika na faut tobanda. Donc soki tobandi te, tokokóma te. Mpo tokóma, il faut tobanda. S'il faut tozongisa peuple congolais na fimbu ndenge na époque ya Belge azalaki, tozongisa peuple congolais na fimbu po comprendre que là où je suis, mpo nga na oteka, tu vois, eza na bamama oyo batekaka na bawenze, y a pas de toilette publique. Ndenge aza wana, ayaki du matin au soir, oteka du matin au soir, aosalaka bapetit besoin la awa, oteka sikoyo wana, so asali petit besoin eka esika oteka, lobi ayaka koteka wana. Bomwa teke tozokufa ya petit feu na biloko tozolia, na makambo tozosala, parce que mutu moyindo bien ye moko, mutu moteki aza conscient te. Ye moko ndenge aza wana, mutu lokola atei na ye, ye te aza conscient te. Ntongo tuni nga, gouverneur, eza mosala na ye te. Papa nyonso akontrolaka ndako na ye. Papa oyeba ndako na ye te, bacoin nyonso ya ndako na ye te, aza papa te. Parce que balobaka chaque fois, papa nde aza chef ya famille, après c'est la femme. Mwasi ayaka kaka kokuta esika chef azalaki déjà, aye kocomplete. Donc papa, il faut ayeba barecoin nyonso ndako na ye, faut ayeba yango de A à Z. Soki totuni de la ville, toza na combien de communes, il faut ayeba toza na combien de quartiers. En tout cas, soki akobosa, soki toza nango fois le 24 communes, soki toza nango 1000, en tout cas faut ayeba ata 800. Eza mosala na ye. Quand il a choisi ça, il faut azala mesure ya koyeba barecoin nyonso. Et puis babourgmestre, il faut bayeba partout esika population na bango azovanda, baquartier eza ndenge nini. Même so totali, toyebi papa, totala yo moko, ta soki na ville, derrière kaka hôtel de ville, esika de la ville azala, omonaka nini? Kasi bato batiaka eza biso na bino. Il ne voit pas ça en tant que gouverneur de la ville, parce que eza côté na ye, eza bureau na ye en tant que gouverneur de la ville. Mais ye quand même ye. Exemple ya liboso eutaka wapi? Exemple ya liboso, exemple ya liboso eutaka wapi? Exemple ya liboso ebanda babi: la charité bien ordonnée commence par soi-même. Soki balongoli te, lakisa bango exemple. Nga mokonzi sikoyo nazwi pau, nalongoli, epesa baoyo baza basubalterne na yo, si basubalterne na yo exemple ke prochainement soki kutu chef ye moko alongola bongo biso. Donc c'est comme ça. Donc toza, il faut na bakonzi ya ville, na bakonzi ya bacommune, il faut bazala éveillé lisusu. Donc changement de mentalité, conscience, faut elata bango mpo tobongisa ville. C'est pour ça tobi tokende na députation provinciale mpo tocombattre nyonso wana. Parfait. Et puis quelque part aussi, je souhaite un joyeux anniversaire à David Kerr Andondo qui fête son anniversaire aujourd'hui. Puis je dis un grand bonjour au nouveau marié Marcel Golobope et Madame Rose Onyumbe. Madame Mbala, on continue avec vous. Rosalie, candidate députée provinciale, ya Mont-Ngafula numéro 169. De l'autre, on a battu belé, politique. Souvent, est-ce que baye pour pour s'enrichir? Parce que au niveau, surtout au niveau national, bah, plus de 26 000 pour la 500 places. Soyez sincère avec moi parce que monsieur Baolanda biso, hein, c'est lobi ma député na retour na yo, est-ce que olobaki osala yango déjà? Voilà, je reviens avec vous. Lelo oyo bato ebele baye politique, baye ebele, est-ce que baye, j'ai besoin de votre point de vue, est-ce que baye mpona mbongo ou bien bino surtout boza animé ya volonté ya kosala la population? Si boza animé mpona volonté, bozalaki kala wana, pourquoi c'est maintenant que vous venez? Moi, je crois que na soki nazongi likolo na répondaki yo, eza kaka na volonté ya kosalela population, parce que naza na lutte moko na banda ya de cela 23 ans oyo nalingi. Lokola esika naza bazoyoka nga te, nabaki yango, nabaki nakɔta na politique mpo bayoka nga. Koservir population ezalaka ngai. Bato bayebi nga, bayebi nde na servaka population. Soki totambolaki na baimage, tongai tolakisa oyo babilanga oyo toleisaka population. Quand je travaille avec de femmes, bayebi capacité na nga, bayebi mosala nasalaka, et puis bayebi souci nazalaka nango mpo na population. Baoyo bayebi ngai, j'ai nasala temps ebele na Chine, nazalaki na restaurant moko. Les gens qui venaient de partout bayebaki mama Mbala, et puis bayebi souci nini mama wana azalaka nango mpona bato. Ce n'est pas que soki tokomi na politique, tokobosana population. Moi, j'aimerais kutu soki toko ndenge tozokende kokota yango, même soki salaire wana bakokitisa yango mpo permettre engouement oyo prochainement na 2028 ezala te. Au lieu de 21 000 $, ata bakopi bato ata ba 5 000, parce que 21 000 $, soki tocalcule ba 21 000 $ ya bato na national fois 500, sikoyo zwa ya mwa moko ekoki kobongisa combien de kilomètres ya nzela oyo lelo baka kosala yango te? Alors votre souhait, c'est que l'État diminue train de vie. Ah, en tout cas diminue. Biso nyonso toyaka ndenge moko te. Mais bato baye mpona mbongo. Mais bato mosusu bazala kuna qui sont pour. Tomona bango, tomona bango. Bato mosusu baye mpona azalaka kuna depuis akota, aloba nini, alala yango. Chaque fois esika nga nazokendaka, na watuna population na nga ya Mont-Ngafula, bayo basali 5 ans, bato mosusu basali mpe 15 ans, 18 ans depuis bazwa akota na makambo yango. Basi bapesi bino compte rendu ya 5 ans passé, kato baka ya 5 ans passé, baye te, bapesi bango compte rendu te. Mais bayeli sikoyo na ba 21 000, na ba 14 000 na bango. Tozomona badéputé bamosusu basomi na baballon, basoutien bapesa population. Donc yo ye na maputa na yo mpo lokola bamama na batambolaka bolumbu, lokola baliaka te, bazanga babassin, oye nango mpo ya koinfluence bango, bapesa yo bavoix mpo okende su 5 ans lisusu simoro ya yango. Tozosenga peuple congolais, bozala vigilant. Eza mpona bassin te, mpona liputa te, mpona soutien oyo tomoni baopesa te. Bozala vigilant. Bato wana tokosenga si yango tozoloba, même soki salaire yango ekita ta na ba 5 000, parce que toza kaka, il faut Kongo nano ebonga. Totala na mabumu na biso te, mais totala population oyo bavotaka biso, train de vie na bango eza ndeni, baovivre ndeni. Bao bavotaka biso, bao bapesa, bao baokaka souci oyo tozokende koluka le 20 mars, le 20 décembre awa, lobi lobi ya nsima ya soki ya 4 jours, mercredi, bakende kopesa biso bavoix. Tolanda bango ntina, tokipe su te ntina sa mai babe siko fo bamemona mokongo mpo fo koma kaka kokende koatteindre population wana. Okatisi me ntango kokóma na bokonzi yango, 21 000 $, ozongi surtout après 5 ans. Donc tozala vigilant. Mais awa quand même, otyo elongo ya capital. Lelo tomoni Kinshasa eza inondé, badéputé bazopesa bapolo, bakepi, babiloko ebele. Donc na place akende na vision, azokende na kopesa population bapolo et tout. Et puis lelo bato bazovote souvent en fonction ya ba-t-shirt wana. Donc na place moto avote en fonction ya vision ya candidat, mais ye azovote parce que moto tel ou tel apesaki ye polo. Mais quand même, faut différence eza mpe entre yo na bato wana oyo bazopesa bapolo. Est ce que oza parmi? Parce que kopesa polo eza mabe te. Est ce que oza na vision ou pas? Différence eza wapi entre yo na bato bazopesa bapolo? Parce que polo oza ebele, ekomi likambo ya molobeli na bino, votre matembela nsima ndako. Quand même, yo, différence eza wapi entre yo na bato wana? Matembela nsima ndako mpe mokomosa ekokauka. Toza na différence parce que nga naza nga na Mansanga Mbala Kimpa. Bango Mansanga baa Mbala bango. Kimpa 169. 169, bango baa bango. Nga naza mwana papa Mbala na mama Kiyakama. Bango mpe baza bango, bana baparent na bango, heureuse mémoire na papa na ngai esika azali, po asa kufa ya de cela 2 ans. Bango baza bango, nga mpe naza nga. Donc tobotani na bafamille ya bokeseni, tokozala mpe na makambo ndenge moko te. Bango bake na bavision na bango, nga mpe vision na ngai ya changement de mentalité. Yango nazomarteler, kopesa polo eza nango mabe te, mais ngai nasali campagne ya éveil ya conscience. Soki équipe na ngai ezalaki ya komona, soki napesi polo, eza pas plus de 100 bakovote nga te, parce que napesaki bango bapolo. Population na nga Mont Ngafula bakovote nga te mpo napesaki bango bapolo, bakovote nga te mpo napesaki bango maputa mpe nasalaki yango te, bakovote nga te mpo napesaki bango babassin. Je l'ai pas fait. Donc nazokende kolamusa conscience. Omoni, peuple congolais aza, bandeko bokolimisa nga, peuple moko naïf. Foti na ye mpe te, naïveté wana ewuti na nzala. Omoni, moto aza na nzala, soki moto asi apesi ye 10 000, apesi 5 000, as'accroche na moto wana, mais ayebi te ke moto wana apesi ye 5 000 to 10 000, apprendre ye eloko te. Akabeli ye kai kosila lelo, mais apprendre ye nini? Tozomona lelo bafondation ezobotama lokwa mayebo, parce que eza kaka info, kaka toleka bamama na baoya. Je te dis, zela bango après le 20, après le 20 décembre. Pesa bango kaka na suka le 31 décembre, yaka na janvier ekokangama. Donc yango na bapeuple congolais, ngai na ye na kaka na éveil ya conscience. Bozala vigilant. Aye kolakisa mosala moko ya mbangu mbangu mpo azwa kaka voi na yo. Oyebi yango ntango mosusu mosala yango atiki yo, asalisi yo formation moko ya 3 4 jours, apesi yo brevet. Vraiment, mosala nini wana? To bafondation na nyonso bakosala, lobilobi ekekangama nango. To apprendre bato mosala na kimia. Ngai naza déjà coordonnatrice nationale ya Ligue de femmes. Epai wapi nabundelaka susu basi? Epai wapi baformation ezalaka? Après mapona minoko, continue vie na ngai ya coordonnatrice ya Ligue de femmes, bien que nakozala kuna na députation provinciale, nakosiége, mais nakocontinue lutte na nga esika oyo naformaka bamama, bayaka koapprendre tout doucement mpo bayeba mosala malamu malamu. Mais na à la précipite, ndenge tozomona yango awa lelo, lelo kaka basali kaka mwa bureau moko, fondation, mama baye te te te. Congolais azonyokwama. Toprofite te na nzala ya peuple congolais. Biso baye tozoluka tozwa pouvoir, toprofite te na nzala na bango mpo tozwa bavoi na biso. Très intéressant. Depuis Mbujimayi, esali Jean-Paul Sivwila Ilunga. Bana Mbujimayi, vous votez Jean-Paul Sivwila Ilunga à niveau national, numéro 262. Voilà. Wana nabengaka ye Mukishi Mutu le terrible. 262 na Mbujimayi, babi carton. Mukishi Mutu la kisini. Mukishi Mutu ni Mukishi Mutu, babi eza lokola, ah, bandeko baluba baza wapi? Babi eza lokola neti mwa monstre moko. C'est comme si tobenge Mukishi Mutu monstre moko ya le terrible. Akodo so omoni mbamo, oyoki somo mpo aobangisa. Donc aolongola bato nyonso na nzema, matiti nyonso oyo nga ndeka moke, oyo nga nyama moke, aotya bato nyonso vraiment là-bas, là-bas, là-bas. 262, bana Mbujimayi, Jean-Paul Sivwila Ilunga. Okosana te, 262. Voilà. Madame Mansanga Mbala, tokomi kokende na koshite na suka ya émission na biso MCI News. Bon, nalingi quand même nayeba soki lelo oyo oza élu, lelo oyo bavote yo, bana Mont Ngafula bazolanda yo, numéro 169, soki bavote yo, est-ce que obimi, quelle serait votre première action au niveau ya parlement? Non, na niveau parlement, eloko ya liboso okosala mpona bango base retrouver, kozala nini? Action ya liboso soki lelo oza élu, parce que otiola makambo ya makambo ya assainissement na niveau ya ya na changement de mentalité, mais soki obimi, action ya liboso ekozala nini? En tout cas, question na yo wana selinga bien. Nayebi ke na obima mpe déjà nabimi. Bana Mont Ngafula, bapapa, botika nalobela mingi bamama, bamama e. Moi nde nazobima boye, eloko ya liboso nde nalobaki mpo na assainissement, nakosala ke bozala très à l'aise esika botekaka, bawenze na bino ezala propre, mpo nazoloba la santé n'a pas de prix. Il faut tolia malamu, il faut bakonzi oyo bakenda kosomba biloko na supermarché bazonga kokotaka wenze ya Matadi Kibala, ya Mitendi, ya Mbenseke, toke na ya Masanga Mbila. Bana, bana Mazamba baza na wenze te, bazoluka wenze. Bana Tchad boza ebele, bana Mbenseke boza ebele. Nakosala que bokoma très à l'aise. Eloko na ngai liboso, ngai nakosenga bavotele nga mobeko wana, basala mbangu mbangu, batongela biso bawenza malamu po tolia bien. Voilà, surtout je profite de l'occasion pour m'adresser à la jeunesse parce que lelo toyebi notoloba awa ke bajeune bazovote mingi mpona ba-t-shirt, surtout mingi oyo tozomona Kinshasa eza inondé, bato likoya mituka kobata bacampagne ya bato oyo te. So otali, vision eza te, mingi baza kovote mpona ba t-shirt. Cher jeune, bino bato bozovote likolo ya bapolo na ba t-shirt, après bokoloba non, mboka eza bien te, mboka eza boye te, tovotaki bato mabe. Bato na bino, bato bozovote bango, bozovote bango mpona t-shirt, mpona polo, mpona 5000 francs. 5000 francs ekosila, t-shirt ekobeba, mais moto vote wana aza na yo pendant 5 ans. Donc ça veut dire que mpo ovote motu, botuna ye projet de société na ye, botuna ye ambition aza nango mpona bisika oyo bovandi. Bovote motu likolo ya polo te, botika panique likolo ya bapolo, botika panique mpo mosusu bafongoli, namonaki mosusu afongoli restaurant na Yolo, bato bazokende kolia, tout ça. Eh, mais eza voilà. Po aza na 21 000 $ yango aprofite, mais pendant tous ces 5 ans azwaki 21 000 $ te ya mwa moko akende akutana su na base na ye, atikaki base. Donc base wana, toloba na bino, bozala vraiment vigilant. Donc bofongola mpena miso. Eza na nzembo mwana azoyemba, mon jeune frère Innocent: tobokami na pasi, tokoli, tobotami na pasi, tokoli na pasi, kobonga tokezi na, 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 na kimpaka na bokoko to nini. Akomi osenga même Nzambe. Bino bato bosambelaka, c'est le moment osenga badéputé ti mpo Innocent asengi Nzambe apesa ye ta une partie abombela ye na futur. Posenga badéputé bapesa bino baparti oyo babombelaka bino wana, soki bakopesa bino. Je ne Voilà. pense pas. Je disais, bandeko, tovote utile. Kovote te moto mpo apesaki yo polo, kovote te parce que apesaki yo 5000 francs. Mbongo ekosila, polo ekobeba, kasi moto wana boza na ye. Vote moto oyo aza na vision ya esika ovandi, vote moto oyo aza na projet de société oyo econvaincre yo. Botika kolanda bato na nsima, olobaka leader tozolia te, leader boye te. Il est temps yo mpo koma leader. Il est possible yo mpo koma lokola ya bango, si seulement si ke oza na conscience, si seulement si ke ozo raisonner. Totika distraction, olandaka bato na nsima likwa bapolo. Kovote te parce que apesaki yo polo, vote mpona projet de société ya moto wana, soki convaincre yo. Voilà, on continue avec madame Mbala Mansanga Kimpa, numéro 169 ya Mongafula. Voilà, soki lelo oyo obimi, on revient encore avec ça parce que c'est très important. Na niveau ya parlement, baloi nini oyo okende kopropose? Parce que nayebi baloi ebele eza kuna baproposa, mais lelo ezosouffrir, eza appliqué te. Mais yo quand même, soki obimi, baprojet nini oyo obongisi oyo okende yango kuna na parlement, okende kopropose? Je pense bien, ntango mosusu na question nasi na répondaki, nabaki eloko ya liboso ekozala proposition ya loi. Soki nakomi kuna, toza na projet ya assainissement, parce que soki ville na biso ekomi propre, nde nazoloba chaque fois, tokozala très bien. Batela biso basecteur eza ebele, secteur ya électricité, secteur ya mai. Lelo tokomi souffrir biso même na mama Mobutu, là où je suis, na makambo ya baforage. Tokomi koyoka kutu même bato bakolo forage bakopéraka na bato ya régie so bakata biso mai. Soki tobaka, l'eau c'est la vie. Toza basecteur oyo biso tokobunda mpo ezala batia yango na avant plan mpo na population. Surtout auti koévoke likambo ya mai Mongafula, parce que nayebi likambo mai na eza ezotouche bazone ebele. Oui, Mongafula mobimba, mai eza na difficulté énorme, koloba kutu te. Il y a des endroits nakendaki, il faut leka esika okita na se parce que bacable ya courant ekomi ti na niveau. Donc bana mikie tokomona bacable ya likolo, mais c'est très dangereux. Donc eza basecteur oyo il faut tofongolela yango miso mpo batalela biso na eloko wana. Yango wana biso ntango tokende kuna, tokende olala te. Wana tomonaka bato mosusu baolala, tokende olala te, tokende kosala mosala, parce que na question otunaki soki tokozala lokola mpe baoyo wana nabaki nango, moto moto aza na elongi na ye. Papa na ngai bandaki koloba na ngai ke oui, alobaka na ngai: mwana, bakotisaka loboko na saka motu te, faut pas kojalouser mutu. Donc mbongo soki eza ya nga, oyo bakopesa nga kuna, soki eza ya nga, eza ya nga. Nokende te, nakende kosala eloko oyo kozala ta mosusu mpona bolamu ya population te. En tout cas, Mansanga Mbala Kimpa, numéro 169, je suis derrière vous. Naza mwana ya bonne vie te. Ne bato mosusu balobaka ngai na mwana bonne vie, biso tokola na te, nakolaka na mpasi lokola bino bato boolanda nga, neti population na nga Mont Ngafula. Donc tolite na bino ensemble mpo tochange Mont Ngafula na biso. Voilà, Mansanga Mbala. Mont Ngafula quand même, tokomi presque na suka émission. Ndenge nayeba, okomi esika nini na niveau ya campagne? Est ce que une grande partie eza déjà faite ou bien ozobunda kaka, parce que campagne ezosilaka te? Awa yo okomi na niveau nini? Oh, nga campagne esi esilaki. La campagne esilaki? Esi esilaki. Ntango mosusu lelo tokomi kaka kotambola, kozonga porte à porte mpona kosolola su na bango. Nasali campagne lokola bato nyonso omona te, hein? Bengisi bato baye na terrain, batondi, napesi 2000, napesi 3000. Nabe nasali campagne ya conscientisation, conscientisation. Donc campagne moko prochainement. Ah, dommage que campagne ezosila. Soki naye na image wana, moye bo exploite yango eza te. Kai nde natambola na baimage. Soki oprévenaki ngai na ngai na baimage, omona campagne oyo nasali. Je suis fier de ça, fier de ça avec mon équipe oyo napesi mbote, oyo nayebi ke baolanda nga. Fier de ça. Donc nasali campagne moko ya ngamona, abeteli yango tolo, kogangagangagangaganga na nzela, makelele wana ezosala biso batoi mpasi. Wana eza nini? Moto aleki na nzela na ngai ya route Matadi, agangi, atie numéro. Okoyeba mama na bana wenze bataki bana bayoki. Faut aller vers eux, kosolola na bango, koyebisa ye: mama, ntango ozoteka bo, ntango yo moko ndenge osali, osali anana, obwaki oyo ekopola mokolo nini? A ovandisi a baoya longola. Bato mosusu basali assainissement na baterrasse. Oh là là, badéputé, botika koyokisaka biso soni. Bato ya 21 000 $, botika koyokisa biso soni. Tonyokamaka na Matadiki, bana biso makasi. So mbula ebeti, toniataka bapotopoto. Boakosa biso te, botika population Matadiki bala. Biso bahabitant ya Mont Ngafula nde toyebi mpasi na bango. Voilà, quand même nalingi otala caméra, vous adressez na bato nyonso surtout ya Mont Ngafula, na baélecteur ya Mont Ngafula, mwa liloba suka. Donc adressez-vous na bato ya Mont Ngafula, après tofitima. En tout cas, bana Mont Ngafula, bana oyo bozwaka mama na bino Mbala na motema, numéro 169 Mont Ngafula, Mansanga Mbala Kimpa, kobanda Lutendele 1 2, koya na Kimbwala, tokiti po toya kote oyo na au revoir Congo Central, eza Mont Ngafula. Soki tokei vers Lemba Imbu, tokebaki ndele, naloba kutu oyo boza na kati kati ya Mont Ngafula te. Nazoloba na bino, eza mpona polo te, eza mpona liputa te, eza mpona bassin te nde bokopesa lisusu 5 ans na bino epai ya bato moko bakofaire souffrir biso. Ça fait longtemps toza na souci ya koluka balobeli ya solo na Mont Ngafula. Voilà ke biso toye mpona kolobelela bino. Toza kaka na 3 députés oyo bakobima na Mont Ngafula. Moto apesaki yo 10 000, olambelaki matembele, ezalaka kuta mosu mbisi mokolo moko, osepelaki mpo oliaki. Me lobi. Kopesa voix na yo na moto ya mabe eza kolinga susu 5 ans ya souffrance. Donc bana Mont Ngafula, tozala vigilant. Bana quartier na ngai, Mama Mobutu, tozala vigilant. Moto nyonso aza ya Mama Mobutu te, topesa ye voix te. Moto nyonso aza mwana Mont Ngafula te, topesa ye voix te, mpo bavena mpe baza ebele. Toza na bango oyo ta mosusu oyo tokoloba te mpo eza mosala na biso te, mais bino mo boyebi avandaka te, mais ayaki nde koya na Mont Ngafula mpo bavote ye. Tokende biso nyonso na maponami. CENI apesi biso chance na babi, ata carte no eza ya kobeba, ata carte no ebunga, soki oretrouve nkombo na yo na bureau de vote, bakopesa yo kozala na accès na kati ya bureau mpona kovote. Kolala te, ata mbula ebeti mokolo wana, mpo na souci ya Mont Ngafula na yo, kende kovote numéro 169, Mansanga Mbala Kimpa, MMK, pour le changement de mentalité. Voilà, ezalaki bongo Mansanga Mbala Kimpa, ndenge moko alobi, numéro 169 mpona bandeko nyonso ya Mont Ngafula. Je rappelle, c'est Mbujimayi mpona Jean-Paul Sivila Ilunga 262. Donc parce que na suka émission, mwa mbote na bato oyo balandaki yo, après toshitema moko. Nakopesa mbote na ngai na balandi nyonso balandi biso na mokolo ya lelo. Un grand merci na Mfumu Kusuki ya Mozala Mpanda na Ngola, mon père spirituel. Ye nde asalaka ke soki tozoleka na betando na bino, tozala na capacité ya korépondre même na baquestion na bino avec bwania. Un grand merci na bango esika bazali, mpe mbote na banengo akialaki, mbote mingi na bino. Mpe un grand merci na mon ninja. Quand je dis mon ninja, mon mari oyo abombaka nga na ndako. Un grand merci à toi parce que tu contribues beaucoup na campagne na nga. E mbote mingi na équipe ya campagne na nga mobimba na mosala kitoko tosali na Mont Ngafula. En tout cas, coup de chapeau. Soyez-en sûr que 169 na bino asavandi esika yango oyo bolingaki avanda mpona tobunda etumba. Un grand merci na Jean-Paul Sivuila Ilunga, mwana bitinda bacongolais, mon président ya Mouvement des Congolais Unis. Tozopesa ye mpe babonne chance esika aza na députation nationale 262. Un grand merci et bonjour na secrétaire général na biso, tobengaka le patron de l'administration, Stanislas Dienga Okonji. Un grand merci à vous et bonjour. Mpo nini te, mbote na bamama nyonso ya Ligue de femmes ya AMCI, Mouvement des Congolais Unis. Merci na bino, mopanzi sango, na ndenge bopesaki nga ntango ya koleka bongo na émission na bino. Parfait, mesdames et messieurs, comprenez, nous sommes presque à la fin, mais avant tout, je salue aussi mes frères, il s'agit de Delphin Malembe, Denis Lenga, Chris Bessaka et Ephraim Kabongo qui me suivent certainement chez eux. Alors, bandeko balandi, votez utile, tokokutana mokolo mosusu soki Nzambe asungi biso. Ici, je souhaite joyeux anniversaire à Daviker Andondo. Bonjour au nouveau marié Marcel Ngolo Bopwe et Madame Rose Onyumbe, Marie-Grâce Kabongo, votre mère. Bonjour à vous, bandeko balandi, tokutani mokolo ezali koya. Au revoir.